hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu we, hakuna Mungu kama wewe. Oh, Mosive mefana, Emma Mosive mefana.
kosenga yo lipa opesa libanga nani akoki kosenga yo lipa opesa libanga nani akoki kosenga yo mbisi opesa ye nyoka nani akoki kosenga yo mbisi opesa ye nyoka esika nini bakoma na bible nga nakufa pauvre esika nini bakoma na bible nakufa mobola ozali nzambe kalakumisama yesu ni wangu wa uzima wa milele yesu ni baba wa uzima wa milele wa uzima oyemba wa uzima wa uzima wana wa uzima wa uzima oyemba yemba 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 tobeteli yesu maboko papa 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 lakisa na nzambe te toza liboso na ye mpe tofandi esika ezwami biso kala mingi te tokotelema na libondeli na biso ya yambo tokobondela kolandisa bana bakoliti ya yambo chapitre ya mibale eteni ya zomi makomi elobi nzambe nde aye kolakisa biso na nzela ya molimo pamba te molimo nde asondaka nyonso meme na profondeur ya nzambe na yango tokoloba papa na nzela ya molimo mosatu koba na kolakisa biloko oyo eza na bozindo na nzambe na nzela ya bapapa to bakambi na biso yonso oyo ekomema mbongwana ya pwasa na bomoi ya banouveau converti na biso yonso tout au long na opération sauvetage mpe ekotikala libela. Father, by the Holy Spirit, continue to reveal the deep things of God through our minister that will engender supernatural turnaround in the lives of our new converts in this operation rescue and beyond. Na bososoli totelemi esika ezwami biso totomboli mingongo na biso tobandi kobondela papa na nzela molimo mosatu koba na kolakisa bozindo na nzambe koba na kolakisa biloko oyo eza na bozindo na nzambe na nzela bapapa na biso yonso na nzela bakambi na biso yonso oyo ekomema mbongwana ekomema mbongwana na pwasa na bomoi ya bandeko na biso yonso oyo bandimeli yesu sika tout au long na opération sauvetage nzambe opération oyo kolo opération oyo opesi biso yango pamba te olingi ete bandeko na biso yonso oyo baza na kati ya mokili babika yango toye pano na ntongo ya lelo papa na nzela ya molimo mosatu koba na kolakisa biloko oyo eza ya bozindo koba na kolakisa biloko oyo eza na bozindo na nzambe na bandeko na biso yonso oyo bandimeli yesu sika papa na nzela ya bapapa na biso na nzela na bakambi na biso yonso oyo ekopesa bango changement surnaturel ekopesa bango changement surnaturel na bomoi na bango mobimba tout au long na opération sauvetage mpe ekotikala libela kolo osalaki na ntango biso tozalaki na mokili lelo biso mpe tozali kobondela mpo na bango mimonisa na ntongo ya lelo kolo mimonisa papa mimonisa na nzela ya molimo mosatu na kolakisa biloko yonso oyo eza na bozindo na yo na nzela ya bapapa na biso yonso na kati na ndako na nzela na bakambi na biso yonso oyo ekomema mbongwana na pwasa na bomoi
ya banouveau converti na biso nyonso tout au long na opération oyo mpe ekotikala libela bien-aimé bondela biso mpe tozalaki lokola bango babondelaki mpo na biso lelo tobongwami bondela mpo na bango bien-aimé oyibayima te zala sur ete ozali kobondela soki tondimisami ete losambo na biso esi endimami tobola maboko likolo banda kopesa nzambe merci kolo topesi yo merci kolo tokumisi yo kolo topamboli kombo na yo po tosi oyo eyanoli biso yango tobeteli yo maboko tobeteli yo maboko tobeteli yo maboko c'est dans le nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié tobeteli kolo maboko tofandi esika ezwami biso. Alléluia. Clap for the Lord once again. Lord, in our second intercession, we shall be praying. Père, au nom de Jésus, garde chaque vainqueur brûlant pour toi tout au long de cette opération sauvetage en cours et pour la vie. Father, in the name of Jesus, keep every winner burning for you all through ongoing Operation Rescue and for life. Hébreux Habakkuk 3 verse 2. The Lord answered me and said, right dans le cours des années, manifeste-toi. By this understanding of the scripture, be on your feet, begin to pray. So that the Lord, Father, in the name of Jesus, Father, we pray unto you this morning. Father, let every winner burning for you all through the ongoing Operation Rescue that is ongoing for his life. Father, do it. Father, let the zeal of your house devour every winner. Every winner sitting in your house. Father, every winner in your house. Father, let your zeal burn in the heart of every winner. Ongoing Operation Rescue. Father, let any winner be tired. Father, your zeal, your passion, Father, your fire, burn in the hearts of every winner. Father, to stand fast in this Operation Rescue, ongoing Operation Rescue, and for his life. Father, let every winner in his life will be the love that your fire will burn in ever. Father, no winner shall be weak. Your zeal will burn in your heart. In the name of Jesus. Father, as we hear in Habakkuk 3, verse 2, Father, do it. Father, do it. Father, in the love of every winner. All through the ongoing Operation Rescue. Father, let your fire burn in the heart of every winner. Father, let your zeal eat in every winner. All through Operation. Father, let every winner and all our life. Pray, Lord, ask unto the Lord that He burn your heart in you, in me, in all winners, in the name of Jesus. Pray, Lord, with assurance. Ask the Lord, keep every winner burning for you. All through the ongoing Operation Rescue, you may stand fast. You may not be tired. In the name of Jesus, until Jesus Christ will back, He will find us in His hands and in His service. Father, we thank you. Begin to wave your hands. Praise Him because of His fire burning in our hearts. If His fire burning in our hearts, let's clap for the Lord. Make the shout of joy. You may sit it, please. Praise the Lord. Clap un for Jesus.
La troisième prière, na biso toto sambela lisusu. I'm going to pray again now, third intercession. Papa, liloba yo et continue na kozwa libre cours pe ezala glorifier na vie adorateur nyonso tout au long ya opération sauvetage. Et benda plusieurs na église oyo. Father, let your word continue to have a free course and be glorifying the lives of all worshippers through Operation Rescue, thereby drawing many more to Christ. Zacharie chapitre 8 verset 23. Ainsi 8:23. parle l'Éternel des armées. En ces jours-là, 10 hommes de toutes langues des nations saisiront un juif par les pans de son vêtement et diront: nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec vous. Pour la bonne compréhension, papa, l'ilobanayo et banakozwa libre cours, pe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso, tout au long de l'opération sauvetage, et ben nabatebele na église oyo. S'il vous plaît, telema bana kosambela pona liloba na nzambe, pondele pa na nzambe, liloba na ye ezwa libre cours, pe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso, tout au long de l'opération sauvetage, et ben nabatu ebele na église oyo. Papa to pondeli yo, liloba na yo ekoba na kozwa libre cours, pe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso. Nzambe alola dira opération sauvetage oyo ebenda batu ebele na église oyo topondeli mpo na maloba na yo ezwa libre cours mpe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso boye ebenda batu ebele na église oyo na kombo na Yesu. Engage motema na yo bien-aimé, sambela mpo na liloba na nzambe ezwa libre cours mpe ezala glorifié manière oyo liloba na nzambe ekozala glorifié. Eza ntango eza koproduire baprodige basigne na bamiracle lorsque la parole de la guérison ezokoma eguérir adorateur nyonso, lorsque la parole ya prospérité ezokoma ema prospérité na bomo ya adorateur nyonso dira opération sauvetage oyo po ete ebenda bato ebele na église oyo na kombo na Yesu Kristo topondeli epa na yo papa liloba na yo ekoba na kozwa libre cours mpe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso dira opération sauvetage mpe ebenda bato ebele na kati na église oyo na kombo na Yesu, car la parole dit c'est ainsi que la parole du Seigneur s'est répandue en puissance et avec force. Yango topondeli yo papa sala ete liloba na yo ekoma na kozala na libre cours mpe ezala glorifié na bomo ya adorateur nyonso na opération sauvetage oyo yango ebenda bato ebele na église oyo na kombo na Jésus Christ, car ta parole dit cela dira des hommes. Cela dira des hommes, de sorte que tous ceux qui habitaient l'Asie, juifs et grecs, entendirent la parole du Seigneur. Et Dieu faisait des miracles extraordinaires. Topondeli yo papa, salete liloba na yo, ekoba na kozwa libre cours, pesa la glorifié, na bomo ya adorateur nyonso, tout au long ya opération sauvetage, ebenda batu ebele, na église oyo, ebenda batu ebele, na église oyo. Papa totonzi yo, tona nzambe bien-aimé, pesa Yesu merci, pote nzambe, aseyano lilo sambo na yo, béni soit le nom du Seigneur, au nom précieux de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Veuillez acclamer très fort pour Jésus-Christ, nous vas-y s'il vous plaît. Clap your hands for Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. We keep on praying. Papa, décréter libération, il y a les gens, il y a des anges moissonneurs pour la livraison totale et opération de sauvetage avant fin juin 2024. Pour être mokano na yo pe batu nyonso bazala sauver baya na boyebi ya bosolo. Father, we decree the release of Legion of Reaper Angels for the full delivery of Operation Rescue before the hand of June 2024. Matthieu 26:53, Bible lobby. Penses-tu que je ne puisse pas invoquer mon Père qui me donnerait à l'instant
plus de 12 légions d'anges. La compréhension à ma commune. Telema elongo na ngai tombola mongongo. Bondela. Bondela wana ozo decréter. Ozo senga. Ozo ko insister. Beta pe maboko. Oyo ezali bitumba. Ozali ko insister. Bondela beta maboko. Décréter 12 légions d'anges. Et quitte à la champ de moisson. Across the Lord, we are praying. We are praying. Let your reaper angels enter across the heart in this season of Operation Rescue. Lord, release your legion of reaper angels to enter across our heart, to enter across our heart, bringing multitude, saving multitude in the name of Jesus, to bring them to the knowledge of truth. Your word is the light. Your word is the way. Your word is the truth. In the name of Jesus, we are praying. Let reaper angels do it. You are clapping your hands. You are decreeing. We pray. Let your reaper angels enter across our feet. All to this prophetic season of Operation Rescue. Let the soul be saved. Let glory return unto heaven. And here also in the heaven, you increase us. You increase us. Let your will be fulfilled. All true men, people be saved. We are praying. Lord, we are praying. Lord, we are praying. Lord, we are praying. Let multitude of men hear the word of life. Hear the word of knowledge, the word of truth, the word of wonders. Let people be saved. We are praying. Let your will be fulfilled. Lord, we are praying. Let reaper angels enter across the heart, enter across the heart, enter across the heart. Let the legion of reaper angels, we want to see them gathering. We want to see them gathering, bringing souls into the church, bringing souls into the kingdom. We are praying to you. Let reaper angels, let reaper angels, let reaper angels enter across our feet, bringing souls to the salvation onto the hand of this oppression. We want to see multitude. We decree by your word, you say that your scripture be fulfilled. Let the fulfillment of scripture, that's why we thank you by whipping our hands. We thank you by whipping our hands. Testify the faithfulness of God. Clap for the Lord. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Name, so we are praying. Have your seat, please. Praise the Lord. Hallelujah. Tokokende na 5e sujet prière na biso. Fifth prayer. Tokobondela tokoloba papa. Libérez ba ange moissonneur na yo na ba champ de moisson na biso. Ba ba ko mobiliser ba multitude koya na kati ya ba kit na biso mi semaine apoko lelo. Pe ba ko pesa na adorateur nyonso bokutani na liloba na yo. Oyo koyeba ko tia suka na forme nyonso ya affliction. Father, send your reaper angel into our harvest field, thereby mobilizing multitude into our midweek communion service tonight, and grant every worshiper an encounter with your word that will terminate all affliction. Matthieu 13, verset 39, l'ennemi qui l'a semé, c'est le diable. La moisson, c'est la fin du monde. Les moissonneurs, ce sont les anges. La compréhension n'est si qu'à tosali. To l'ennemi, to ke kobona la communauté sous papa. Libérez ba ange moissonneur na yo. Ba ko kota na ba champ de moisson na biso. Ba mobiliser ba multitude. Ba ko yana kit na biso. Ya mi semaine apoko lelo. Pe adorateur nyonso. Ayeba kokutana na liloba na yo. Oyeba kotia suka na forme nyonso ya affliction. Papa to senge pano na tongo lelo.
call upon you libere this ba morning. ange pensionnaire na Release your yo reapers angels. bakota na elanga na biso ya kobuka bamobilize bamultitude oyo bakoyeba koya na kiti na biso ya miseme na pokwa lelo mpe adorateur nyonso bayeba kozwa bokutani na liloba no ya nguya oyo koyeba kotia suka na forme nyonso ya kolela papa tosenge epai na yo na tokwa lelo yeba kosala yango mpona molamo na yo libere ba ange pensionnaire na yo bayeba kokota na bilanga na biso ya kobuka mpe bayeba komobilize bamituti sans précédente bayeba koya na kiti na biso ya miseme na pokwa lelo mpe adorateur nyonso bayeba kozwa bokutani na ye na liloba bomoi oyeba kotia suka na forme nyonso bapasi papa tobeleli yo na tongo lelo yeba kosala yango mpona bolamu na yo sala yango mpona lokumu no papa libere ba ange pensionnaire na yo bakota na elanga na biso ya kobuka bayeba komobilize bamultitude sans précédente bayeba koya na kiti na biso ya miseme na pokwa lelo adorateur nyonso bayeba kozwa bokutani na ye na liloba no ya nguya okoyeba kotia suka na forme nyonso kolela na forme nyonso kolela papa tobeleli na tongo lelo yeba kosala yango mpona bolamu na yo libere ba ange pensionnaire na yo bakota bango nyonso na elanga na biso ya kobuka bamobilize bamultitude sans précédente bayeba koya na kiti na biso ya miseme na pokwa lelo eyeba kopesa na adorateur nyonso bokutani na ya nguya na liloba na yo papa oyo koyeba kotia suka na forme nyonso kolela na forme nyonso kolela papa sala yango mpona bolamu na yo sala yango mpona lokumu no papa adorateur nyonso oyo kotia matambe awa ayeba kosimba témoignage na ye na bokutani na liloba na yo banda kotonda ye banda kokumisa ye parce asali yango ayoki mpe libondeli na yo merci papa dans le nom de Christ nous avons ainsi prié esika tozali tobetela Yesu maboko tofandi na présence na ye. Clap for the Lord. Big hands of praise. We are going for our personal supplication. Luke 18, verse 16. The God will not do righteousness, so for either cry for him day and night. This morning the Lord will answer your problem. The problem of your salary, the problem of your job, any problem you have, the Lord will take care of that. And He will take care of that. This morning is the morning of righteousness of God. Say to the Lord to, if it is marriage, it is a job, everything you bring that is not solved, the Lord may solve that. Take any position that you want. Pray in Jesus' name.
The Lord solve my problem. That will last not. This issue of marriage, this issue of financial, Father, this issue of my neighbor, this issue of fraud, Father, solve that today. Father, they may not last again. Rise where you are. The Lord has zero prayer. He will solve your problem. That problem of your finance, that problem of your family, that problem of your job, the Lord will solve that today. Rise, begin to thank Him. Begin to thank Him. He said, He will not last. He will not last. He will not last. Father, we thank you because we pray in the morning, we pray in the evening. Today you solved that. In the mighty name of Jesus, we have to pray. Clap for the Lord. May be seated, please. C'est le temps de témoignage. Natongo alelo tozu matatu limi bale nini o nzamba sali na bomo ya bandeko yango baye kotatola ya liboso uti epa ya sœur na biso Mariela ezali guérison divine ezwami na lombango nyonso tu na nzela ya kosalela nzambe betela lisusu kolo wana maboko ndeko na biso lobi na ye kozongisela nzambe lokumu ye oyo aleki na nguya mpona oyo asali na sante ya papa na ngai alobi pendant une semaine papa na ngai azalaki victime ya mbasu na likolo na ye ya mobali pe ye akokaki lisusu kotambola te yango ekomaki susi mpona libota mobimba me ngai na kontinaki toujours na kondimela nzambe mpona miracle surnaturel alors natelemaki sur la plateforme ya avancement ya royaume kobimaka koloba milimo kobondelaka mpona bokonzi ya nzambe koyebaka ete wana nazosala bongo nzambe mpe azosala mosala na ye na likolo ya papa na ngai alors na moko ya bamayangani na biso ya katikati ya poste lokola oyo ekozala na poko ya lelo mosali ya nzambe le passé ya kitunda adeklaraki vraiment baguérison surnaturelle na balolenge nyonso tu ya mbasu alobi nakangamaki na déclaration prophétique wana mpe nandimisamaki ete kokokisama mpo ezalaki vraiment adressé spécifiquement mpo na papa na ngai parce que mosali ya nzambe ayebaki na kospécifie ete lolenge nyonso ya bambasu et voici les jours suivants tango tolamuki totali likolo ya papa ata symptôme moko lisusu ya mbasu ezali te likolo esongi malamu yango toye kosanzola nzambe eske ozo acclamer pour ce Dieu na nzambe nde lokumu nyonso eyebana kozonga. Sister Mariela has come to testify divine healing gotten speedily. I come to return all the glory to God because of his mighty hand upon my father's health. For 1 week, my father was a victim of mbasu in his left leg and he couldn't walk well. So it became a very concern for us and the entire family. But I kept believing God for a supernatural miracle as we standed committed in kingdom advancement endeavors platform. Then in one of our Wednesday services, God's servant Pastor Akintunde declared healing to every mbasu. Here I hooked in that declaration on behalf of my father because the man of God was very specific by mentioning exactly what my father was going through. And I said inside me that prophecy is for my father. Lo and behold, the following day when I woke up, all the symptoms of mbasu was vanished. The body of my father was restored. That is why today I return to celebrate God. Deuxième témoignage écouté par un de Konabiso frère Elvi Ngiama. Eza intitulé 3 ans ya stagnation et bien à cause de la transformer na faveur surnaturelle. Est-ce que vous célébrez Nzambe pour na yango? De Konabiso lobi na ko apprécier monene ya Nzambe ya commission oyo pour na bolamu na ye na bomo ina ngai. Alobi na salaka na compagnie moko en place oyo eyebani vraiment malamu ezalaka na ville. Alors ngai na azalaki confronté na babitumba ebele pe ngai vraiment na bande kozwa même ba menace en face au point que moko ya ba supérieur na biso na mosala ebisaki na ngai ete wana ngai naza na compagnie oyo yo okotikala kokende ata mission moko te libanda pe yango ebaki na kodire 3 ans ngai na bimaka te na tambolaka te eloko moko te mais nayebaki kozwa décision na mibonza na kosala nzambe kobondelaka mpo na avancement ya royaume mpe kobimaka individuellement mpo na évangélisation na ngai moko kondimelaka nzambe ete wana nazosala bongo nzambe mpa koyeba kochange verdiki yango. Alors kaka na moko ya bamayangani na biso
mosali moto moko ayebaki na kopartage témoignage ndenge nini nzambe ayebaki kobongola stagnation na ye na faveur miracle. Alors mosali ya nzambe wana pa bandaki koteya papa na biso le pasteur Kitunda alobaki ete moto nyonso azondimela litatoli oyo ezalaki partage ye mpe akoyeba kozwa le même type ya litatoli. Alobi place navandaki na ndimaki makasi amen mpo nayebaki ete nzambe akoyeba kosalela ngai yango. Alors mikolo elandi ntango nake na mosala na kokamwa nyonso tu namona kaka bosi ayebi na kobenga ngai mpe ayebi na kopesa ngai lettre de mission nakende na mission ya 20 jours na Lubumbashi na baavantage ebele mpe na salaire moko ya malamu yango naye kocelebre monene ya nzambe. Eske ozobetela kolo maboko makasi? Brother Elvingham has come to testify 3 years stagnation turned onto supernatural favor. I come to appreciate the God of this commission for his faithfulness in my life. I work in one of the best known companies here in the town, but I was facing all manners of battles and threats in my place of work. In fact, one of our seniors told me that as long as he's working in that company, I will never go for any assignment and unless he is no longer there. And that continued for 3 years, but I kept praying and I decided to commit myself in kingdom advancement endeavors, praying for souls to be settled and going out for individual outreach, believing God for the change of that verdict. In one of our services, someone shared a testimony on how God terminated his stagnation unto favor. So God's servant, while he was ministering, Pastor Akintunde, he said, anyone believing to that testimony will be the next to testify. I believed firmly, and just the following day when I got to my office, my boss called me and handed me a letter of assignment for 20 days assignment to Lubumbashi with a big amount of money and many benefits. That is why I returned to celebrate God. Pona matatu otoki nzambe nde asali yango, s'il vous plaît, betele lisusu maboko makasi pe ya ko reproduire to teleme sika to vandi wana to zoya makoral pona ko sanzola ye to beti mololo mololo beta mololo sepela Sanjola, Sanjola, yeah.
lelo. Kumisaye, ce matin encore, nous sommes comptés parmi les vivants pour son amour, pour cette opportunité, pour un privilège oyo, qu'on la pesi biso na tongo, bien-aimé tombola mongongo, tonda nzambe, pour na bikamwa, alimi kosala kati na biso na tongo lelo. Papa totondi yo, pour na bolingo na yo, olamusi biso na tongo oyo, tu es liboso na yo nkolo, la présence na yo bikamwa ezali, kolo tongo na lelo, mimonisa malisu kati na biso, papa totondi yo, sois kembo pe masandoli. Au nom puissant de Jésus, ainsi nous avons prié. Betela Jésus Christ maboko makasi. Peto vandi s'il vous plaît. Praise the Lord. Alléluia. Bien-aimé tongo lelo na kontango lisu lokola privilège. I count as a privilege. Ko te pai na papa na biso landako. Coming from our father in the house. Le pasteur Abraham. Pastor Abraham. Atikilinga isika na ye. He has left his place. Ce matin azali représenté dans assistant na ye le pasteur Thierry Kanda. Que toute la gloire revienne à notre Seigneur. Let all the glory return to our God. Depuis ce lundi, tobane ko kabola thème na biso zeli intitulé Dieu ne récompense pas les efforts fournis, mais les résultats obtenus. Since Monday, we have started a new teaching caption. God does not reward an effort, but a result. Nzambe azofuta ba résultat otoza ko obtenir. God is rewarding only results. Kasi ba effort otozo fournir te. But not our efforts. Praise the Lord. Hallelujah. Mais na bokoti ya mama likamola biso na tongo la lelo. In entering in this teaching, we want to say this. Botosi. Obedience. Tope kozanga botosi. Or to na commandement et d'écriture. In the commandment of scripture. Ezali choix na biso. Is our own choice. Alléluia. Hallelujah. Soko lingo tosa. If you want to obey, yokaka. You have to obey. Sopo boy kotosa yokaka. Refuse is only to. Me yeba botosi de ezali pamboli na yo. But know that. Na kamen na ote. Bible lobi na biso na Exode 23 25 à 26. Exodus 23. Vous servirez l'Éternel votre Dieu. Il bénira votre pain et vos eaux. Il éloignera les maladies du milieu de vous. Parmi vous, il n'y aura pas de femmes stériles, ni de femmes qui avortent. The number of the days is only by serving God. Alléluia. Hallelujah. Come on to me, all your that I will give you rest. Praise the Lord. Hallelujah. Today, let us know this. Vous ne pouvez pas avoir de cœur pour Dieu. You can never have et ne pas avoir le temps pour lui. And lack time for him. You say you love God. But you don't have time to offer unto him. Évêque nous dit toujours les services les mieux payés du monde. Bishop used to say the c'est le service de Dieu. Is God's service. Many people has believed in the world. Those who are choosing to serve God. If you want to experience peace, choose to serve God. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. Et je vous donnerai du repos. Dans la repos ya nzambe za faveur pour na yo. God's rest is a favor for you. Is in serving God. Bible lobi mon côté ake pa ina nzambe. No one came unto God. Pe azonga kinenge azalaki. And return the same. Mosala na nzambe za santé na yo. God's service is your health. Mosala na nzambe za percée na yo. God's service is your breakthrough. Praise the Lord. Hallelujah. Mutu mon côté akangamaka na kosalela nzambe. No one has na bosolo. in truth. Pe vi netikala kinenge moko. To remain the same. Tala nzambe a changer vie na yo na kombo na Yesu. God will change your life in the name of Jesus. You loud as amen, please. Tangu yoto pona nzela kosalela nzambe. When you choose the way of linga te nzambe opambola yo. Whether you like it or not, God comme un jour notre père de la foi, le bishop David Oyedepo. En servant l'Éternel, David mon fils, c'est trop tard. Tu es déjà béni. C'est trop tard. Pour ton service, Dieu t'a déjà béni. Recevez les bénédictions surnaturelles au nom de Jésus. D'autant en Psaume chapitre 119 verset 46. La Bible déclare: je parlerai de tes préceptes devant le roi et je ne rougirai point. David alobi nakoloba na oetali nzambe liboso na bakonzi. Pe nakoyima te. Bien-aimé, la vérité libère.
The truth. Tala soromoni mutu mo kangami na masumu. Loba na Yesu alingi yo. Tokendo sambela. Mutu mo akosa kami loba na Yesu alingi yo. Ata siliki loba na vérité. Kasi loba na bosolo ko kangola. Word of truth with praise the Lord. Hallelujah. Et dans Psaume chapitre 55 verset 18, Psalm 55, la Bible dit, il me délivrera de leur approche et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Zambe azopesa kimia na ba oyo baponi kosalela ye ekozala partage na yo na kombo na Yesu. Na amen na ote. Deuxièmement, notons ceci. Vous ne pouvez pas avoir un cœur pour Dieu et ne pas avoir de passion pour les âmes. Yo lobi olingi nzambe. Kasi ozana posate batu ba en église. Ozo participer na évangélisation. Même na bisika to fandi. Même na ba famille na biso. Bien-aimé, prends courage. Oh, take courage. D'aller dire même à nos oncles, to go and say à nos tantes, na bana na biso, ba koko na biso, tote ya bango évangile à Jésus-Christ. Le bana bango Yesu alingi yo. Yesu azako bikisa. Ko multiplier na malobate. Le bana toke na église na biso. Yesu azo bikisa. Kombo na Yesu ezako kangola. Bele metango ko salango, na ko sambela na monoko na yo. Ebele ya bato bako bikisa ma. Na amen à ôter. Pèsez soit amen à bien. Give them loudest amen. Lisons dans 1 Corinthiens chapitre 9. 1 Corinthians 9. Verset 16. 16. Apôtre Paul a lobby. The Apostle Paul says, si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire, car la nécessité m'est imposée. Et malheur à moi si j'annonce pas l'évangile. Mais le méthode notez boye. Bible ezali beaucoup o etanga makoleka mokili mobimba. The Bible is the most read book. Les livres les plus publiés du monde, c'est la Bible. L'évangile la plus prêchée, eza maloba o ezali kati na Bible. Évangile à Jésus-Christ. Alléluia. Nazoka amen abisote. Et tango mutazo lingote évangile à Christ était. Oya yambi Yesu Masia lokola kolope mobix na ye. Apôtre Paul lobi ezali mawa. Mais mawa ezala partage na ote na kombo na Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Nazoka amen abisote. Topo na kosalela Yesu Masia. Let us choose to serve God. Topo na kopanza sango malamu ya Yesu Masia. To spread his gospel. Pe biso tokokende liboso. And we go further. Praise the Lord. Hallelujah. To noter na Jean chapitre 21. John 21. Verset 15 à 17. 15 to 18. Jean chapitre 21. John 21. Verset 15 à 17. 15 to 18. La Bible déclare. Bible says, après qu'ils eurent mangé, Jésus dit à Simon-Pierre, Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que tu m'aimes ceci? Il lui répondit, oui Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit, paie mes agneaux. Pour la deuxième fois, il lui dit, une seconde fois, Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre lui dit, oui Seigneur, tu sais que je t'aime. Jésus lui répondit, paie mes brebis. Il lui dit pour la troisième fois, Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre fit attrister de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois. M'aimes-tu? Il lui répondit, Seigneur, tu sais toutes choses, tu sais que je t'aime. Jésus lui dit, paie mes brebis. Alléluia. Acclamons pour la parole du Seigneur. Tongo na lelo, Yesu alobi na biso. Soki olingi ye, panza sango na Yesu Masia. Milimo ebikisama. Alléluia. Sujet principal ya kozala mokristo ezali kopanza sango na Yesu Masia. Nzambe atindaki Yesu na mokili po ete liloba eteyama bato babikisama. Bien-aimé, ntango toye kati na Yesu Masia, l'amour oyo esengeli ezala repandi na mitema na biso ezali bolingo kopanda sango na Yesu Masia. Nazoka amen na biso te. Recevez l'amour du Seigneur au nom de Jésus. Nazoka amen na ote. Troisièmement, pour finir, notons ceci. N'oubliez pas que Dieu ne bénit pas les groupes. Don't forget that God doesn't
Mais il bénit les individus. Tango to sale la nzambe. Kotala bato ba okangama na yo te. Tala po na yo moko. Tu serviras l'Éternel ton Dieu, il bénira ton père et tes eaux. Donc lipamboli eza po na mutu azo sale la nzambe. Eza po na ba groupe te. Alléluia. Na Matthieu chapitre 24, verset 45 à 47, la Bible déclare: quel est donc le serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ces gens pour leur donner la nourriture au temps convenable. Heureux ces serviteurs que son maître à son arrivée trouvera faisant ainsi. Jésus dit: je vous le dis en vérité, il établira sur tous ses biens. Alléluia. Nangotomba lobokono likolo. Kolo tosakola tonga lelo. Libota na yo etondi semi na bolinga kosalela yo. Pema pamboli yankamwa. Eko kitela bango na kombo na Yesu Christ. Acclamons pour Jésus Christ. Totele mesika tozwami. Wana toyami mosel na nzambe pona kopambola biso. Koba na kobetele Yesu Christ maboko makasi. Praise the Lord. Hallelujah. If you have been blessed, clap your hand for Jesus again. You may be seated, please. Praise the Lord. Hallelujah. Since this week has started, as God's servant has just Dieu ne récompense pas les efforts fournis, mais les résultats obtenus. But the result that you are obtained. La Bible le dit quelque part. Somewhere the Bible Je says, regardais attentivement I was et j'ai tiré instruction and I got de ce que je vis. Of what I've seen. When you want to receive a result that someone observateur be observer to do what he has done. Royaume na Nzambe Kingdom of God est comparable na équipe ya football. To a team football. Récompense na yo na dribble été. It means your condition na terrain pour na o marquer but. Your condition to yango na des résultats obtenus. That's an obtained result. Ata obeti libende ba uganga why. Even though it mais quantité. People will shout. For you to be decorated and to shout, is that score? En d'autres termes, résultats aux obtenus. It means the result you are obtaining. Luc 15, Luke 15, verset 7. 7. De même, je vous le dis, il y aura plus de joie dans le ciel pour un pécheur qui se répand. Il y a des résultats obtenus. Et ça fait qu'il y aura plus de joie au ciel quand le pasteur prêche. Ils ont l'invitation. Mais ils ont obtenu résultat. Au peuple quand il y a Monguna, au peuple quand il y a Nzambe. Et si Kawanande okoyeba kozwa récompense na yo, oye compter un examen, et ça volume ya réponse te, mais ça résultat obtenu dans yo zokoma. Mingi tokota na bango na basala examen, ako intimider yo azokoma ebele, mais tango bako publier résultat, kombo na eza te. Yango na lobeyi motu moko awa, na oyo ozosala na saison oyo, tika résultat na yo bato bamona yango au nom de Jésus. Yo ko manquer résultat na yo te au nom de Jésus. Yango eza malamu ngana yo. To saisir opération sauvetage. Eza plateforme oyo Nzamba zo récompenser biso. Zwa invitation na yo. Take your flyers. Bima. Go. Zwa ame moko mema ye na culte ya pokwa lelo. Eza l'objectif na yo. Tika ozala lokola libanga o basimbi babeti na nzete ya manga. Don't be like a stone that avant bayeba ekoko isaka manga te me ba manga. Tala na loboko Nzambe lelo. Ozala libanga ya malamu. Tango ezobima, ezoganye ba ame ebele au nom de Jésus. Many souls. Praise the Lord. Hallelujah. Lobby par la grâce de Dieu.
Yesterday by God's tozalaki grace, lisusu na Pakajuma we were in packaging mpona kosala mosala na Nzambe. to do God's work. Nzambe mpe azotuna yo, God is asking yo you, ozalaki wapi? where were you? Opération ezokende. Operation is going on. Nzambe akofuta bana te, God will never pay mais the children, akofuta basali. but only servants. Zala mosali Be nelanga na a ye, servant in God's pe field, salaire na ye kozala and your garanti. reward will be Lelo mpe guaranteed. lisusu par la grâce de Today, Dieu, again by God's grace, tozobima lisusu. we are going out again. Tokozala wana déjà parti il y a 8h, 9h. We'll be there at 8 Zala na or 9. biso elongo, Be with us. pe kobosana te. Don't forget, À partir il y a 17h, from 5 toza na p.m. culte na biso ya we communion have miracle. our midweek service. Yaka communion na service. attente. Be with Pe miracle wana expectation. ekopesamela And yo. that miracle be given Esika oza unto you. telema Where na you makolo are na now, yo, stand up. pambola journée na yo. Bless this day. Banda kodekore yango na Begin maloba to na yo. decorate with your word. Lobela yango, Tell him, okobota résultat. you be a result. Okobotelanga You témoignage. be for me testimony. Okobotelanga You miracle. be miracle Oh, for me. pambola journée na yo. Bless this day. Pambola yango. Bless it. Alors, la vie et la mort Death and sont life au pouvoir des talents. are under the power of the Banda tongue. ko déclarer vie. Begin to declare Banda ko life. déclarer vie. Begin to declare Na life. dossier wana. In that fight, Déclarer succès. declare success. Na dossier wana. In that fight, Déclarer succès. declare success. Problème otiki na ndako. That problem you left Déclarer. at home. Declare. Déclarer. Declare. Pona oyo aza mosika. For Déclarer. those afar, declare. Déclarer. Declare. Et c'est dans le nom de In Jésus, the name of Jesus, nous avons ainsi we are prié. so praying. Na déclaré na tongwa lelo. I declare this morning. Ozwa lipamboli ya mercredi au nom de Receive Jésus. your Wednesday testimony. Moko te azobima lelo. No one will go out Akozonga na today regret au nom de with no Jésus. regrets. Tika porte nyonso ekangama. Let every Na mokolo ya door lelo. today, Efongwamela yo au nom let de them Jésus. open the name of Ozwa Jesus. coup de fil miracle You wana. receive miracles Ozwa for- percée wana. You receive that Ozwa breakthrough. bonne nouvelle wana. receive that good Yamba yango au nom de Jésus. Receive it in the name of Jesus. Na maboko yeloko koshwe te. In your hand, you never Nyonso fail. yo kosimba Whatever lelo. you Oh, own, ozwa résultat ya malamu au nom de receive a Jésus. good result. Rendez-vous nyonso ezozela yo. Every rendezvous Ezala ya waiting for bonne you. nouvelle. Let it be for Ezala good ya news. bonne nouvelle. Let it be for good Obimi news. maboko pamba. You go empty Mais ozonga handed. maboko pamba You te. return empty Kende na handed. ngolu na Nzambe. God C'est dans grace. le nom de In Jésus. the name of Jesus, Nous avons ainsi déclaré. we are so À declared. l'unisson, partageons les All bonheurs. together, let's share 1, 2, 3. goodness. Surely, goodness Nous and mercy accompagnerons shall follow us tous les jours de all the days notre of our vie lives, et and nous we shall habiterons dwell dans la in the maison house de of the l'Éternel Lord jusqu'à la forever fin de and nos jours. ever. Amen. Louez le Amen. Seigneur, la Praise fortune de mon God, partage en fortune my 2024. fortune 2024. I'm also redeemed to flourish in hard times. Félicitations. Congratulations. Bosana te, yaka na Don't forget, amba na pokwa lelo, bring one soul Nzambe tonight. apambola yo. God will bless you.